Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Zambé nabo moya pambola bino balandi ya émission Dieu est amour. Ngolu na Zambé ezala na ngambu na bino. Esengo ezali mingi pona kokuta na lisusu bipai nyonso bozolanda biso na Brazzaville, na Kinshasa, Congo mobimba. Lelo na lisungi na Zambé toko sambela. Me yambo na biso ko sambela. Tozo bandana na kokabola maloba na Nzambe. Banzete baleleki tolobelaki na tina na amour du prochain. Libota na Nzambe esungamaki mingi. Tolobaki ete to bandela na nuyambo na owana ezali recommandation na Nzambe ou ezali ko englober mibeko nyonso. Na tata Nzambe ndenge tomonaki yango na Romains 13 ko banda na verset 8. Bible zoloba que celui qui aime son prochain a accompli toute la loi de Dieu. Mais lelo, avec l'aide du Saint-Esprit, nous allons kolobela na tina na losambo, la prière de la foi. Mama na likambu na biso tozu yango na mukanda na Nzambe na épître ya Jacques 5 verset 15. Nous pouvons lire ici kozali fongola Biblia otanga liloba na Nzambe, tu seras édifié. La Bible dit quoi? Jacques 5 verset 15. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. La prière de la foi sauvera les malades et le Seigneur les relèvera. S'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. La prière de la foi. Bande kotozo bandela nanwana. Leur Bible est la prière de la foi. C'est-à-dire que ezali pe na prière wezangi kondima. Ezali pe na prière wezali contre mokano na Nzambe. Wezali ya makelele. Mais awa Bible est la prière de la foi. Prière de la foi. Le sambo ezali lisolo ya mutu na Nzambe. Ezali moyen Nzambe apesa biso pona ko communiquer na ye. Le sambo ezali munduki parmi les armes spirituelles de Dieu na Ephésiens 6. Bokomona ke na verset 18 Bible ezoloba ke faites toutes sortes de prières. Ezali mundu ki même okolo Yesu Kristo asalelaki avant kende na Golgotha. Oye permetaki ye amikotisa na mokano na tata. Mais qu'est-ce qui fait que bayenge meni o batamboli na Nzambe ya mbona biso? Babikaki bilembo na Nzambe ya somo. Babravaki bankosi. Bakotaki na moto babimi balongi. Bakoyisaki ba Goliath. Babotaki ba Samuel. Pe barealizaki makambu ya minene longo na Nzambe. Mais lelo mbala mususu ozotambola na batrace na bango. Na lolenge yake ozo sambela mwa mingi. Mais na we eteli esaleli na Nzambe ezali penza komonisa mate. C'est pourquoi Nzambe atindeli yo liloba oyo ozolanda ndeko. Bisiko ozali na koloba ke fongola motema na yo kolo Yesu Kristo abikisa yo. Ntoma zoloba ke losambo ya kondima ekobikisa mobeli. Est-ce que ça n'a ndeko moko azobela? Ebito oza na prostate, oza na cancer. Landa liloba na Nzambe. Komona pasteur Simon Pierre te. Mona Nzambe. Ndenge lelo nazali accompagné na mutu na Nzambe le prophète Moïse. Oyo azali pembeni na ngai elongo na ye tokozinda na ye na mabondeli na sima na koyoka liloba na Nzambe.
ntoma azoloba ke losambo ya kondima ekobikisa mobeli. C'est-à-dire que na kati na bino libota na Nzambe soki ezali na mobeli oyo azosambela eke lobiko ezomonisama te, eza faute na Nzambe te, ezali na eloko ezozanga na kati na losambo na ye. Puisque eloko oyo ezali kosala ke Nzambe ayanula ezali tango ya koumela mingi na losambo te, ezali maloba ebele te. D'ailleurs Bible ezoloba ke lere bozosambela bo multiplier ba 20 paroles te, mais eloko ezosala ke Nzambe a agréé losambo ya moyengemeni ezali kondima oyo ezali na kati na losambo na ye ya moto azondima ke Nzambe azoyoka ngai. Nzambe aza mokonzi monene, Nzambe aza mobikisi na bato, Nzambe akosala nde eloko ezali kosepelisa Nzambe ezali kotindika Nzambe ayanola na losambo. C'est puisque moto azosambela azomona munene ya sida te, azomona munene ya prostate ya cancer te, azomona bambule hémorroïde ezwi te, mais azomona munene na Nzambe. À ce moment-là, lere Nzambe akozala glorifié na losambo ya moto azondimela ye, akoya kose manifester lokola Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Na moment losambo ezangi kondima ezali ko attirer Nzambe te, puisque ezali losambo o ezali ko diminuer Nzambe na motema, et na lere wana Nzambe akosala te. C'est pourquoi mukanda na Nzambe zoloba ke bozo sambela mais bozo zote, puisque bozo senga mabe. Kosenga mabe ezali kosenga ya kozanga kondima. Bande ko baninga mikati na nkolo Yesu Kristo. Na Genèse 4, Bible zoloba ke Kayen na Abel babonzelaki Nzambe. Kayen azalaki laboureur, mosali bilanga, mais Abel azalaki kobokola bibwele. Bandeko yo bapesaki kolandisa o bazalaki nango, puisque Bible zoloba que l'homme ne donne que ce qu'il a. Mais Bible zoloba que Nzambe asepelaki na offrande ya Kayen te, mais ezate po Kayen apesaki manyoko ndenge bato ebele bakanisaka. Alingaki apesa nini puisque azalaki mosali bilanga? Mais Bible zoloba que Nzambe atalaki Abel pe atali offrande na ye. Et soko tangi ne bandeli ya mukanda okomona mukanda na Nzambe zotalise zoloba que c'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu offrande ezalaki agréable que oya Kayen. Lere Nzambe atalaki Abel, Nzambe amoni na kati na Abel kondima ke Nzambe aza munene azo mérité bibwele ya mafuta. Nzambe a agréé motema ya Abel pe na sima ye kondima offrande na ye. La chose que Dieu agrée na kati na moyengemeni ezali kondima ndezo sala ke Nzambe ndima offrande, ndezo sala ke Nzambe yanola na losambo. Alors ntoma zoloba ke peu importe maladie mutu aza nango, mais losambo ya kondima ne toto kosala lelo ezali kosala ke Nzambe abikisa. Ndeko yo même soki ba minganga basi balobaki ke eloko ekosala meza te, mais munganga ya lolo soki mutu andimeli ye na nzela na losambo Nzambe azobikisa ye. Amen. Mais bien aimé dans le Seigneur, Tomazo kende musika pona kotelisa na église na nkolo impact ya kondima na kati na losambo. Tomazo lobake
et le Seigneur les relèvera. C'est-à-dire que ndeko ya sa kwa ina affaire, à sa perdre poste, bitumba ya famille kangiye, ya esika na musala. Pona ye, asa teka ki mapangu nyonso. Atikali na mbongo ya muke azoye bate survie na ye kozala boni, na ya bana na ye. Mais Nzamba zoloba ke soki ndeko ya sali prière ya kondima, Nzamba ko relever ye. Soki ndeko malade se ronjaki ye, elalisi ye na se batu nyonso bazozela bakunda ye. Mais soki asali prière ya kondima, Nzamba ko relever ye. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce qu'on dit que na butu na lelo? Le Dieu de toute grâce, Jésus-Christ, notre précieux sauveur et merveilleux roi, akoki ko relever yo. Soko disposer motema na yo, na kondimela ye na nzela na losambo kosala. Mais écoutez, l'apôtre Jacques se référant à le psalamiste qui écrit dans Psaume 103, verset 3, que l'Éternel est celui qui nous pardonne de toutes nos iniquités et qui nous guérit de toutes nos maladies. L'apôtre Jacques dit, ce qui nous donne les prières ya kondim, se référant à Sainte Écriture, que Nzamba zelo yazo limbi sa mabunga na ngai. Zelo yazo biki sanga na bokono nyonso. Ce qui nous donne la prière azo mona que Dieu est capable ya kolimbi se ye pe ya ko faire disparaître ba infection urinaire na makila na ye. Thomas Zolobake, même s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Quelle influence y a kondima na prière? Dans le moment où Tozo semble avec culpabilité, Azo se condamné déjà yemoko. Bible Zolobake, ceux qui osent se condamner, na kat na motem, mais Dieu est plus grand que ton cœur. Amen. Dans le moment wana, okoya kobi kangolu na zambete. Et c'est ce qui fait que bande kobazo sambele mingi. Et koza la kana yo, ozo matangomba, ozo kendenda kuna zambe. Mais na kati na motem, ozo ndimate ke zamba za mobikisi na batu. C'est-à-dire que yo pondima ke ozo bikisama, il faut ça le 3 jours à sec. Il faut sambele otokanet mutozo bunda na terrain ya boxe. Et dans les Rwanda nde ozo kanisa ke kotoka wana ezo influencer Nzambe. Kotoka ekoki ko influencer Nzambe te. Ce qui influence Dieu dans la prière, c'est la foi. Amen. Bible ezolobeke elonga na biso ezali ko triompher na mokili oyo ezali kondima na biso. Kondima nde ezosala ke prière na biso ebimisa biso balongi na n'importe quelle situation. Kolopambole yo. Amen. Ba numéro ezali affiché na C. Plus 243 82 141 32 53 997 160 118 pour tout contact. Mais église Nabino Boyebi déjà topé sa adresse. Assemblée chrétienne Terre Sainte située na Lingwala. Na croisement ya Mushiba Sankus. Tozawana mukolonyo so consultation prophétique ezali. Nazo yamba. Pe mabondeli makasi wana tobenga kango kibomango ya molimu. Ba enseignement pe ezali culte ya dimanche ezali de 8h à 10h. Tozo koba. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba ke bo se référer na bato ba précédent ki bino na kondim. Botala lolenge na bango pesuka na bango. Bo imite kondima na bango. Nasima na kotanga Thomas Jacques. Oyazali kolobete losambo ya kondim. Ekobiki sa mobeli. Nzambe ako releveye. Pe soki asalaki mabunga ekolimbisama. Toko zonda kisa. Na kati na mukanda na Nzambe. Tozali na mukanda ya Matthieu 14. Kobanda na verset 22. Kinona verset 33.
webi ka wana télévision ezali minute faut peto sambel mais yo kotanga bisiko zali ezali lisolo ya petelo na bayekoli na kati na boîte na nkolo na biso Yesu Kristo mosungi na kokamba mukanda na Nzambe ezoloba ndeko zela okobengera prière zela na koyamba yo bozala patient. Bible ezoloba ke mosali bikamwa Nzambe na makoki mazanga ndelo elombo balonga kate même ndenge na zote yo boy tcha déjà na motem ke bakolonga yo te. Amen. Autai kosala bikamu a multiplier map batu balie batondi ler batu balie batondi bakumisie mais alinga ki asukela wana te puisque musali ezalaki ebele soko moni Nzambe multiplier makambu na vie ya mutu mususu kokanisa te ke sukeli kuna tour na yo pe ezali Ça c'est tour na yo pe ezali. Amen. Mais likambu na biso ezali ya prière ya kondima. Bible ezoloba que leur multiplication de pain et salem. Mais bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba que kolwa ye kosangisa bayekoli ayebisi bango alobi bokende na ngambu mususu bokatisa na ngambu mususu ngai natikala na panza batu na koya kolanda bino ndeko kondima kokende na ngambu mususu te otika kolo Yesu Kristo. Moïse ndoyi ya mosakolo na tamboli na elelo Nzambe azoyebisa ke kende na liboto Moïse alobi na kokende sika moko te yo tshelo kolonga na tshelo kolo soki ke yo telemi na biso te na ko bouger te même yo pe ko bouger na eloko moko te soko za na Nzambe te. Amen. Luka otambola na Nzambe. Ma soeur, mon frère, papa, maman, kolo pambola yo. Amen. Bible ezoloba ke bayekoli olie balanda ndakisa ya Moïse bango bandimi bakatisi mais ozokatisa ngambu mususu sans kolo Yesu Kristo okosala nini? Pourquoi on s'engager na démarche sans Jésus? Mbongo ya lopango zwi mais tya kolo na kati Nzambe pambola yango Nzambe pambola yango. Bible ezoloba boye bandeko baninga mikati na nkolo Yesu Kristo ler bandeko bakei mosali bikamo ye aye komata na ngomba na sima na kosala bikamo aye komata na ngomba mwana na Nzambe oyo atangisami malamu soki azwi succès na vie il faut matisa niveau de prière. Amen. Pour maintenir condition de vie wana banome yo ministre banome yo DG o matio komi directeur papa makambo bandi ko fongo manzela ya Dubai efongwami matisa niveau ya prière. Ndeko zwi libala we bundisa maki bitumbe silite matana ngomba. Amen. Na sima na succès nyos il faut ko matana ngomba ya mabondeli. Amen. Nzamba yebaki secret oyo Bible ezoloba ke na ngomba abandi ko sambela ti poko ye koya pourquoi wezeli ko symboliser tant ya désespoir na Bible journée sili atikali ye moko bien-aimé sokozo sambela na tango ya désespoir nde tango ya ba surnaturel. Amen. Nde tango na bikamo na Nzambe peut-être yo koza lokomi na poko ya vie ozomona ke liki eza lisusu te mais kolo atindinga na yebisa yo ke ngonga ya bikamo ebandi ngonga ya surnaturel. Bible ezoloba que le merveilleux roi Jésus étant resté seul le soir a se décidé sikoyo alanda bayekoli mais azolanda bayekoli na moyen nini ye kobwatu te ye ko mutu ya komema ye na mukongo te nzela bango bazozo eza nzela ya mai azolanda bango na moyen nini? L'impossible n'est pas le Jésus que je vous prêche. Tout est possible à celui qui croit. Amen. Et rien n'est impossible à Dieu. Amen. Problème ezali prière na yo ezala na kondima na kati tya kondim na butu na lelo Nzambe azobikisa yo
Zamba zo bikisa yo. Amen. Et bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba ke na ngonga ya poko ba surnaturel et bandi. Zamba zanzambe ya tango ya poko. C'est pourquoi zoloba ke mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mwana mobali ya bandi kotambola na mai. Mai symbole ya impossible. Ya ba situation critique ou emelaka batu nyonso. Ba situation ou emelaka batu nyonso. Mutu okoka ko résister likolo na yango te. Batu ya mokili bayebi ke soki mutu cancer ekangi ye, c'est fini pour lui. Jésus atambolaka likolo na cancer. Jésus atambolaka likolo na hémorroïde. Jésus atambolaka likolo na liwa. Bible ezoloba kelera bandi koya na mai. Lokola baye koli baye bakite. Keza na mutu okotambola pe likolo na mai. Pe mai ebangi ye. Puisque mai ezalaki kodindisa batu nyonso. Bible ezoloba ke il y a un vent contraire. Yazo tambola na mai, mais côté baye koli bazali. Mu pepe contraire ebandi. Pourquoi mu pepe contraire ezo sala? Puisque bazana Yesu te. Ba ndimi ko kende bango moko. Mais bake na boîte. Bake na ba condition normale. Mais mu pepe bandi. Ndeko ko lingate. Okende na libal. Po misolo eza kun. Kondimate. Bapese yo poste sans Zambé. Mu pepe koya kotelema na katikati vent contraire. Pour que on s'en sortir na vent contraire, tambola na Zambé. Tambola na Zambé. Bandeko bake na boîte. C'est-à-dire que batangi na États-Unis. Que ceux qui muto atangi na États-Unis, akozo musala facilement. Bakoti na boîte. Pour étambouisa bango likolo na ba difficulté ya vie. Mais nzela vent contraire ebandi. Corona ye côté les États-Unis. Corona ye côté les États-Unis. Ba eko se rendre compte que États-Unis ebiki sakabatu te. Poto ebiki sakabatu te. Et loko ebiki sakabatu ezeli présence na nkolo Christ na bomo ya mutu. Amen. De lobiku ya ngwana. Amen. Bible ezoloba ke koto vent contraire rezo bête. Na ngambu mususu lombe mobali azoya likolo na mai. Ndeko mu pepese bandi ko beta na vie na yo. Contraire na oyo ozala ko kanisa. Mais liloboy, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Azo tambola sur l'impossible. Azo ya vers yo. Pona ko ya ko bikisa yo. Ndimela yango. Ma soeur, mon frère, papa, maman, le lokolo azo bikisa yo. Kolo azo kangola yo. Bible ezoloba ke bango basosola ki mosali bikamwa te. Bayeba kite kazali Nzambe ya tango ya mikakatano atikaka baye koli na yete. Les secours qui ne manquent jamais au jour de la détresse. Pour ces élus, babandi ko gang, balobi fantôme. Fantôme. O mutuni nazo tambola likolo na mai. Deko Zamba tambola ka likolo na impossible. Ezaki cité. Amen. Prière esalaka ke mutu balobaka aza fantôme, balobaka aza nganga, mais aza nganga te. Prière ekokotso na cour des grands. Amen. Prière ekotambwiso likolo na makamakasi. Aba bazo benga ye fantôme azalaki fantôme te, ya utaki na ngomba. Bango bazo banga, puisque balie mapa batondi. Bandi kokatisa ngambu mususu. Mais ye asali miracle ake likolo na ngomba. Abandi koya na surnaturel, babandi ko benge fantôme. Même yope matise vide de prière bakobengo mutu akisi. Puisque makambu Nzambe akosalela yo mosali bikamo le puissant de Jacob, la délivrance d'Israël ekokamwisa baya mokili. Amen. Alors Bible ezolobeke l'air babandi ko ganga fantôme fantôme kolo ebisi bango alobi eza fantôme te, wezali dimension ya ngomba, wezali dimension ya prière. Naza fantôme te zangai. Zangai. Yesu Masi. Mutozo lobel. Yo. Ozo landangai. Ozo mituneske moroïde ekolongo. Ekolongwa. Celui qui te parle, c'est Jésus-Christ. Amen. C'est Jésus qui te parle. Bible ezoloba kelera ebisi bango ke zangai. Ba misusu bazalaki na doute. Bazo leng. Bazo ndimate. Que eza Jésus. Et que Jésus a kotambola likolo na mai. Ozomone loko zobi zangi sabato bele lobiku.
c'est que bazo ganga en désordre kolo mais l'air Jésus azoyebisa bango ke zangai na tambola kalikolo na mai bazo ndima te. Pourquoi zo ndima te? Pourquoi zo ndima te ndeko na ngai fongola motem Zambe na isalela pambola yo. Amen. David azoloba que l'Éternel qui me pardonne toutes mes iniquités et qui me guérit de toutes mes maladies. Dans Psaume 103, verset 3. D'ailleurs, dans le même chapitre, il dit, il est celui qui ne nous traite pas selon nos iniquités. Pourquoi on dit que pourquoi? Nous nous faire croire yo que Zamba a quelque chose. Zamba bandi bikamo depuis Kalasé kusaki ba Lazare. Asala ki yango na ba Pierre. Zamba asala yango na ba Philippe na Samarie. Zamba zo sala yango lelo asala yango na ba Papa Mbiye Mulai. Asala yango na ba Adi na Bal. Azo ko bana ko sala même lelo azo sala la yo. Ko douter te. Amen. Pourquoi zo douter? Pourquoi zo douter? Bible zolo be ke botala masto yo courageux. Pierre ayebaki Jésus que c'est un Dieu de miracles. Pierre azalaki kotanga buku na Nzambe. Moïse azobenge l'opérant des signes et des prodiges, l'opérant de miracles, revêtu de gloire et de magnificence. Pierre azoloba, si c'est toi, là il y a un parler à kondim. Si c'est toi, donc Pierre ayebaki que rien n'est impossible na Nzambe. Si c'est toi, rien n'est impossible à Jésus. Si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi. Si c'est toi. Okoyebi sanzambe bongote. Soki eza yo mutozo lobelanga na butu na lelo. Ordonne na tambola na makambu makasi. Mais vers yo. Ozomona que Pierre azosa la prière ou ezali kokutama na kati na volonté na Nzambe. Na épître ya Ntoma Yohan 1 Jean. 1 Jean 5 verset 14. Tokoki kotanga na bino. 1 Jean 5 14. Bible zoloba nini? Mukanda na Nzambe zoloba ke nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Et si nous savons qu'il nous écoute quelque chose, si nous savons qu'il nous écoute quelque chose que nous demandons, nous savons que nous possédons la chose et que nous lui avons demandé. Nous possédons la chose que nous lui avons demandé. Wanezali Ntoma Yohan. Pierre azoloba te ke ordonné na tambola likolo na mai. Na kende war. Na liboto balobi ke mutoko somba lopango te. Mutoko bonga te. Mais yo tambwisanga likolo na makambu makasi. Pona bosa na yo te. Pierre azoloba ke ordonne que j'aille vers toi. Na tambola likolo na ba impossible à famille, mais na direction na yo. Tala lo sambo ya mutozo ndimela Nzambe. Lo sambo ya kondim. Yozo luka misolo. Posala nango nini? Yozo envier boîte de nuit. Yozo luka mutuka po batu bamona yo. Mwana Nzamba senga kabiloko po batu bamona ete. Mwana Nzamba lukaka vi ya malamu po azala bien. Amen. Lokumu ezalaka ya Nzambe. Elamba ya kitoko eza pona kosala nango lufundu te. Ezali pona ko vivre na kimia. Mais lokumu ya Nzambe. Mais yo biloko zo senga wana eza pona nini? Pona ko prouver bat. Tende ko longola makanisi wana. Longola yango. Bible zoloba boy. Kolo ayebisi alobi vient. Awa Pierre azo sambela. Bande comme susu baza wapi. Bazo douter. Bazo loba totalela ye nanu. Bande ko bazo sambela. Yo zo loba totalela bango nanu. Mais bako brave makambu makasi alibota. Bako tambola likolo na ba impossible. Ba limite ya famille. Yo kotikala na retard. Okotikala na retard. Awa na mukanda na Nzambe yokaki disciple msusu atamboli likolo na mai. Kaka Pierre yemuko. Puisque Pierre andimelaki Nzambe ke soki ezali Nzambe muto asekwaki alongaki liwa yepa kolonga liwa. Amen.
batu bako kufebele na corona, bako kufebele na maladie oyo oza na ngwana, hypertension na hypotension, prostate koza lese bomi batu bele na diabete oyo yebi. Mais yo soko ndimi ke nzambe na bomoi akotambwisa yo likolo na likambo ezotungisa yo okotambola likolo na yango. Amen. Batu mususu bakotikala bazotala yo ke nzamba bikisa ye na diabete, nzamba kangola ye na situation wana, abima na kati na mikakatano. Mais bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba boye Pierre abandi kotambola lokola masano, abimisi lokolo na bwatu bisika ba Andre bazalaki, ba Judas, ba Jacques na kati na bwatu. Pierre abimisi lokolo, prière ya kondim eko distingue yo na basel na Nzambe mususu, eko distingue yo na batu mususu ya libota. Zamba ko créer différence entre yo mutozo ndimela ye na bao bazo banga makambu makasi. Et bien aimé dans le Seigneur, kolwa pambola bino. Amen. Numéro ezali affiché na se 82 141 32 53 997 160 118. Adresse à église na biso ezali Mushi Basankus na commune na Lingwala, Assemblée chrétienne Terre Sainte. Oyo tozo kamba yakawana Nzamba lobela yo oyo kaliloba na Nzambe mozindo ya malakisi oyo ezobima lokola mai ya pio wezali kosilisa posa ya mokili. Amen. Pe losambo ezali ya sa mélange Nzamba zobikisa yo ndeko kokanga motema te. A Bible ezoloba ke Pierre atelemi likolo na makambo makasi. Pierre atelemi mai ebongwani beton, mai ezobongwa na beton bisika Pierre atelemi, mais mai ezobongwa na beton bisika Jacques azate. Nzamba ko neutraliser makambo makasi na bomo ya muto azosambela na kondima. Amen. Makambo makasi ekozala neutraliser na bomo ya muto azodute nguya na Nzambe te. Thomas Jacques azoloba ke soki muto azosambela azondima te aza lokola bolole oya miteli na kitalatala na sima ke ya bosani elongi na ye. Ko banda lelo banda kosala prière ya mayele kolwa pambola bino. Amen. Bible ezoloba ke ndeko bandi kotambola ache pa ya liboso abali, ache ya liboso aboti, ache mususu voyage, mususu asombi mutuka, mususu Nzamba pesie mabele. Mais likambo ye kotelem ndeko ye kozo sucre, ndeko bandi kolenga, ndeko bonseni ke Nzambe muto atambusie likolo na makambo makasi depuis mukolo Nzamba bimisaki ye na kati na etuluku ya batu na bwatu. Nzamba bandi kotambola na ye likolo na mai. Ozomona ler bitumbe bandi kolonga yo. Obosani Nzambo ya bikisaki yo na kindoki ya libota, Nzambo ya bimisaki yo na mokili, Nzambo ya lekisa yo na guerre na est, lisasi eleki yo batu bakufi yo lelo za na Kishasa. Obosani Nzambe wana okomi ko se tourmenter pona elamba ya kolata, okomi ko se tourmenter pona nini, pona eloko kolia wana eza biloko pamba. Mais pema na bomo yoza nango si Nzambe mutu abateli yo yozalaki mutu yakobika te, yozalaki mutu yakobika te. Bible ezoloba ke Pierre abandi kodute mwana na Nzambe loko ezo faire perdre ye victoire ezali doute. Doute na losambo ekobanda kosala ke okobanda koreshite. Doute ezozongisa batu mingi na sima. Kolo yebisaki Marthe, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Amen. Si tu crois. Non, non, yoka yangote. Pourquoi ozo sala loko l'Abraham te? 24 ans ya cause la promesse. Kolo ozo bimela ozo bise, je suis ton bouclier, ne crains point. Mais pourquoi yozo bang? Abraham a botaki na 100 ans, aye kobika 75 ans après, amoni Isaac asimbi Jacob. Zamba kozongisele yo ba retard.
25 ans ya cause la promesse na 75 ans ya ko vivre na promesse ozo mona bolamu na Nzambe. Dieu est bon. C'est pourquoi le psalamiste dit voyez et sentez combien le Seigneur est bon. De konangai ndimela Nzambe na losambo na yo okotato la munene na Nzambe. Amen. Na moment mutuna no ndimeli Nzambe te na kati na losambo akosimbe loko mokote. Sokote loko mona ke ba pasi ya Job ezalaki ebele. La Bible est que jusqu'à ce que Job avait reconnu que Nzamba kobi kisaye. Na Job 42 verset 2. Job a que maintenant je reconnais que tu peux tout et que rien ne peut s'opposer à tes pensées. L'air Job a silisika comme malob. Zamba bandi ko restaurer ye. Zamba bandi ko zongi sele biloko. Zamba bandi ko pesa ye bana ya kitoko. Ko le kao ya perdaki. Ndeko soko lingi restauration moni samana bomo ina yo. Oh hallelujah. Sambele na kondimela Nzambe. Sambele na kondimela Nzambe. Amen. Kolwa bambo le bino. Kolwa sele le bino bolam. Amen. Zambe na bule. Abiki sabin. Amen. Oya tindingai. Pesinga mate yo. Pona ya kolobela yo. Amen. Yo mutoza na pasi. Zambe mutatindingai. Bible zoloba que l'air abandi ko douter, abandi ko dinda. Mais Dieu n'abandonne pas les siens. Souvenez-vous, bien-aimés dans le Seigneur, Bible zobenga yé la délivrance d'Israël. La délivrance, c'est pour les enfants de Dieu. Zambatika kabana na yete. Même soko salaki mbeba, soko sali prière ya kondim, zamba ko bikse yo. Amen. Dieu n'abandonne pas les siens. Bible zoloba que les ramonika bandi ko dind. Pierre abeleli jacte. Tala yo ere rozo sala. Les chute zo ya ozo banda ko luka lisungi ya batu. Lisungi ya batu eza pamb, lisungi ya solo zo utepa na Nzambe. Amen. Pierre azalai komona André na boatu. Azalai komona batu ebele. Mais lobi ko eza na nombre ya batu te. Lobi ko Nzamba tie yango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Lobi ko eza na nombre ya ba promesse te. Pierre alobi oh Seigneur, sauve-moi. Tala lo sambo tolingi tosala na butu na lelo. Kolwa bikisa yo. Seigneur, sauve-moi. Sauve-moi. Ndeko ko sambela te Nzamba bikisa yo. Okobele la makila na kolo Kristo si kola yo te. Bible ezoloba ke loboko na Nzambe oeza mukusete. Et simbi Pierre. Pourquoi loboko na Nzambe simbi Pierre? C'est puisque Pierre azalaki kodinde mais na direction na Nzambe. De kozo dinde la wapi? Kodinde ya mutozo dinde na nzela boîte de nuit et que senina ya mutozo dinde na nzela na losambo. Amen. Na nzela na losambo Nzamba ko bikisa yo toujours. Bible ezoloba ke Nzamba tie loboko abimisi Pierre. Nzambe abimisi Pierre kaka likolo na mai. Tika Nzamba simba yo ma sœur. Kaka likolo na makambu makasi Nzamba tambu iso likolo na kindoki ya libota. Amen. Nzamba tambu iso likolo na pouvoir coutumier. Nzamba tambu iso yo likolo na nguya ya ba franc-maçon. Wezeli ko troubler libota na yo. Amen. Nzamba simbi Pierre na loboko. Bango mibale yinde likolo na mai. Non, l'impossible n'est pas notre Jésus. Amen. L'impossible n'est pas le Dieu de la Bible. Sabaoth puissant guerrier. Ça c'est vrai. Sabaoth puissant guerrier. Kombo na ye bazo benga ye El Shaddai, omnipotent. Ce qui veut dire Dieu tout puissant. Nzamba sangisi banguya nyos. Nguya ya mai na nguya ya mupepe. Nguya ya mapata Nzamba sangisi yango nyos. Le razo cha etambe likolo na mai ezo bongo na béton. Amen. Soki akoti na mupepe zo supporter ye. Soko zana Nzambe okolonga mupepe, okolonga mai, okolonga moto. C'est pourquoi na Hébreu Thomas Zolob que à cause ya kondim basantu balonga ki bankosi, balonga ki moto, balonga ki mipepe na mai. À partir ya kondim. Amen. Talendenge Pierre azozongela makambo makasi ezala ekomela ye. Kindo ki aliboto ekoma ekokunda ye. Pierre azotambola likolo na yango. Salalo sambo ya kondim. Otambole longo na Yesu likolo na makambo ezala ekomela yo. We ezala ekobundisa yo.
lere bakoti na boîte bandeko nyonso batali bazokamwa balobi pareille chose nano esalema na liboto oyo te moto atambola likolo na sida abika non bible ezoloba ke bandeko baye koya bafukami na makolo na yesu bayebisi ye tondimi réellement yo ozali mobikisi na bato yo ozali nzambe na bokasi. La volonté de Dieu c'est que yo moto ondimeli okoma sujet ya gloire na nzambe. C'est pourquoi la Bible dit quand le Saint-Esprit sera venu, vous serez mes témoins en Jérusalem, en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Et sengeli vina yo et témoigner nguya na nzambe. Batu baya kongumba me na nzambe. À partir ya bikamo nzamba kosala na yo. Mais ni nezo zanga yo, prière ya kondim. La prière de la foi sauvera le malade. Amen. Dieu le relèvera. Même s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Zamba pambola bin. Amen. Ndeko bisiko zali ngumba mutu na prière. Tozo bandana na kotonda nzambe. Pona lobi kwa communiquer yo na kati na liloba na ye. Ozali ko pesa ye merci. Puisque Bible ezoloba que soyez toujours reconnaissants et rendez continuellement grâce au Père. Ozali ko tonda ye na kombo na koles Christo bondeli biso nyonso. Créateur, Dieu tout-puissant, digne de louange et d'adoration, merveilleux roi. Nazo pambola kombo na yo. Pona lilobo yo tindeli libota na yo. Bisika nyonso bana na yo bazolanda biso. Tosukisami ke lilobo ezali accompagné na nguya ya lobiko ya miracle. Pesa na mama moko deja koma ekochola. Zambe na bomo oyo zongiseli souffle. Lokumu ebute pai na yo nganga nelongi. Moboku ya basantu makasi ya bayengemeni. Yo ozali tina na masanjoli pe na loyembo na biso. Soki tokozwa mbote, soki bato bakomona biso lokola bato ezali mpo na yo. Nini tokopesa yo soki tozalaki na or, tozalaki na nyonso ya mutu yo tolinga topesa yo. Mais ya mutu yo tokozongiselo ezali merci. Ezali merci, ezali kembo, ezali lokumu. Ezali masanjoli. Bien-aimé okobenga sokoza na requête. Okobenga na ba numéro topesi 082 141 32 53 09 97 160 118. Okoki kobenga toko enregistrer problème na yo pe toko sambelela yo. Soki possibilité ezali sikoto kobenga biso même na sima. Bandeko bazalaki kobenga pendant prédication. Bokoki siko kobenga même na sima na prière. Bokoki pe kokuta biso na ndako na Nzambe. Nazolinga ke bisiko ozali ma soeur mon frère. Obanda kobelela makila na Yesu. Bible ezoloba qu'ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Et il y a témoignage pe ya bibebo na bango. Dans le sang de Jésus, il y a une puissance capable ya kolib yo na captivité à sida. Dans le sang de l'agneau, il y a une force capable ya kobimisa yo na prison sorcellerie. Yebisa Nzambe que l'œuvre de la croix impacte ma vie positivement, influence ma vie positivement. Makila na yo tango langa na lien ya kindoki ya libota. C'est le prix que tu as payé, Seigneur. Makila na yo si kolangai et briser ba lien ya famille. Et changer makila et bimisa ba infection na zoto nangai na kombo na kolos Christ to bondeli biso nyonso kolo zambe na bokasi zambe na nguya mubundi molongi éternel makila na yo kolo Yesu azali kobelela makila na yo Yesu masia makila na yo wetangaki na Golgotha na kati na bomo na biso makila wezali koganga vengeance te Yesu masia makila na yo eyeba na kopio wesopana ki pona lobiko ya mama Yesu masia tozali kobela makila pona lobiko ya mon frère kolo Yesu ya papa ndima ete Seigneur oyeba na kote esi kola yene hémorroïde yo par 3 fois saint esi kola ye na makambo makasi ebimisa ye na condamnation ya libota makila na yo Seigneur epetola bomo ya bana na yo nyonso balandi lilobo oyo o basukisami ke likambo ekosalema na bomoi na bango o bandimi ke prostate ekolimu makila na yo kolos Christ eyeba na kocouvrir bandako na bango elimwisa bamfuko ezalaki komema sécheresse na ndako
na poko ya et transformer bandoto ete Seigneur makila na yo ekangola bango na mari de nuit na femme de nuit makila na yo kolo Yesu Kristo esikola bana na yo bulisa bango makila na yo kolo santisa bango na kombo na kolo Yesu Kristo mabota na biso nzambe na bikamo bien-aimé sambela nazolinga ke osambela Bible ezoloba que Dieu opère tout par son esprit. La guérison c'est par le Saint-Esprit de Dieu. La restauration. Un instant, allô? Oui, allô, c'est Richard de Dieu. Oui, papa nazolanda bino. Allô? Oui, allô. Toko sambele pona likambu nini? Pona santé na ngai. Allô? Oui, nazoyoka santé eza boni. Santé na ngai diabète ezotungisa ngai makasi molimo ya diabète ezotungisa ngai. En plus, nazana ba problème financier, problème ya mbongo vraiment ezotungisa ngai makasi vraiment nazana ba blocage moko makasi. Nazolota bandoto mabe aloti loboko na ngai nyoka akangi yango basi yango te donc vraiment nazala bitumba moko makasi naza mpe mofele na nzambe nalandi yo atuka mateya na yo esimbi motema na ngai nzambe apambola yo ndenge mateya esimbi motema ndenge mpe nzambe azosimba bino me tozosambela mpo na yo ekozala mpe malamu oya na église toyoka elobeli na nzambe nzambe akokangola yo kotikala témoignage. Amen papa. Église ezali na Lingwala na Mushi croisement Basankusu. Mushi Basankusu. Okay. Kombo ya église ezali Terre Sainte. Ndengo zomona yango na écran na yo. Terre Sainte. Programme à l'ensemble za mikolo. Biso tozali kibomango ya losambo. Tozo sambela mukolo nyos. Lundi kino vendredi de 17h à 19h. Dimanche tozali 8h à 10h. 8h à 10h. Oui, 8h à 10h. Lundi ti vendredi 17h à 19h. Pour nous respecter couvre-feu. Mais dimanche tozali de 8h à 10h. De 8h à 10h. Oui. Ok, dans le bilan, lundi, c'est possible. Lundi, mercredi, c'est possible. Oui. Libre, oui. Si vous avez le bilan, na Lingwala, Lingwala, on est côté, ce qui a commis la gare centrale, expliquera dans la côté, ils ont côté ligne vraiment Lingwala. Yosa wapi, yosa wapi. Ils ont côté à Kalembelembe. Yosa na commune. Yana commune Angaliema. Oui, commune Angaliema, c'est-à-dire que Lingwala ifozwa Kitambo magasin. Kitambo magasin oyo kozo Wileri. Wileri, ok. Oui, na Wileri bako kitisa yo na Mushi. Na Mushi. Oui, soko koti Mushi wana otuni ndako ya Shadari bako lakisa yo nde kote église ezali. Ndako Shadari oyo azalaka kandida ya kala. Oui, wana soko komi wana obengi biso bako ya kozwa yo papa. Tozo ezali pasteur Simon Pierre Mbikai. Pasteur Simon Pierre Mbikai. Oui. Ok. Vraiment, combat na évangile aux sala parce que maloba na nzambe komi rare maloba oyo ya solo oyo ezopesa bomoi. Amen. Komi penda eza tokola Daniel alobaki ete kokoma na ngonga moko ya suka maloba na nzambe vraiment ekolukama ekomona na te. Amen papa nzambe apambola bino. Koba na mosala oyo vraiment papa nakoya penda okomona ngai nakoya yali koloba kombo na ngai te me nakoya okoyeba kombo na ngai. Amen nzambe apambola bino bosenga molimo na nzambe libere puissance ya guérison na kati na nzoto na bino ndenge tozosambela kombo ezali oui d'accord nakozela bino. Oui soki mpe bokokoma na numero ya WhatsApp tokosolola. Amen papa.
papa na kobenga yo na sima ya émission tokokote kosolola pasteur Simon Mbikai. Oui, Simon Pierre Mbikai. Il y a Assemblée chrétienne Terre Sainte. Pasteur Simon Pierre Mbikai nakangi kombo déjà Zamba pambola bino. Amen, papa Zamba pambola bino. OK. Donc bande kona lobi ozo senga nguya na Nzambe. Dieu opère tout par son esprit. Ezali zoloka te loko mokote Nzambe a kitsabokasi na ye abikisa yo. Tozo sambel. Kolo Nzambe na nguya éternel tozali kobelela bokasi na yo. Allo Yesu Kristo oyeba na ko tala biso. Allo Tondisa biso na nguya na yo Père tout puissant. Yahweh tozobelela Créateur Dieu tout puissant. Nazali kobelela nguya na yo ekita na bomo ya bana na yo oyo balandi yo pe bandimeli yo ke yo koki kobikisa bango loboko na yo esimbaki Pierre na katikati na mai yawe ezali mokuse te pour ne pas kosimba mama oyo azosouffrir mpe ndeko papa oyo azosouffrir na diabete yo limwisaki diabete na nzoto na moseli na yo Emmanuel limwisa yango papa na nzoto na moseli na yo. Allo. Oui, papa. Nazoka bino. Bonsoir, papa. Kombo na bino ezali nani? Kombo bengeli biso wapi? Oh, papa Paul accueilli. Papa Paul benga biso prochainement même après émission ou sot komele biso na WhatsApp obtine des requêtes na yo tokosambela pona yo. Donc tozoloba ke bandeko baninga mikati na nkolo Yesu Christ tokoya kokutana lisusu mukolo na lendi tokomi na suka pona butu na lelo bandeko nyonso ke bazwi moya ya kobenga biso en direct te awa nazolongwa na ba antenne directement l'église pona intercession, c'est-à-dire que soko bengi biso tokosambela pona yo soki ke moyen ezali te tokutana dimanche na église na ngonga na 8h na mushi basankusu na lingwala Assemblée chrétienne Terre Sainte pasteur Simon Pierre Mbikai Nzambe na ngai apambola bino émission na biso Dieu est amour prochainement na ngonga ya 23h45 tokutani lundi ngolu na Nzambe ezala na bino nyonso. Bye. Ok, na côté de masque.